Nabila yo Yesu na nga Ngolu na yo sikoli na ngai Nkolo na bomoi na ngai Ngai nalanda yo kino liwa Ngai nabila yo Yesu na ngai Nabila yo Yesu na ngai Ngolu na yo sikolela ngai nkolo na ngai nalanda yo kino liwa ngai nabila yo Yesu na ngai nabila yo Yesu na ngai Ngai nalanda yo nkolo na ngai ntina na bomoi na ngai ngai nalanda yo kino liwa ngai nabila yo yesu na ngai nabila yo nkolo na ngai Pasi pasi na motema liwa ah liwa tosala yo nini tosala yo nini nini oyo osenga na biso tofuta yo te liwa ah ami de tout le temps ami de souffrance ami de tout le temps Chico Pululu monstre da pasi na motema Christelle Mamulupungu Nakanisa lisusu na ba tournage monstre d'art alobi te liyanzi boye te kende nango boye liyanzi kende liya kende nango boye topesa yango boye mpo ezwa sens pasi na motema ya malamu ngai na kosenga na libota na biso bacomédien tolingana tozala uni tozala bomoko totika concurrence totika kimotema mabe totika koyinana totika koswana totika mabe Pasi na motema kasi ya malamu ya motuya na biso libota ba comedien toyeba Nzambe pe tosimba Nzambe tosalela ye pe na bosolo. Liwa ya bandeko na biso epesaka biso mayele. Kozanga ya bandeko na biso bazotika biso esosolisaka biso toyeba monene na Nzambe. Totika ba buzoba tozosala, totika ba rancune, totika koyinana, totika kopesa baninga pasi. Soki lelo opesi moninga pasi, E soki lelo moninga aza te akufi, yo okotikala, okotikala libanga, lobi yo mpo okokende. Soki lelo obwakeli moninga maladi, e moninga wana akoti mabele, esengo nini ekozala na kati na yo? Esengo nini ekoumela na libota na yo? Yo mpo oza humain, oza mutu lokola ye, lokola mutu wana azokende, lokola mutu wana azolela na mpasi ya maladi. Susi nini, mpasi nini to esengo nini yo okotikala na yango? Yango wana libota, libota na biso ya ba comedien tolingana. Tolinganaka te na presence na mbebo te, kasi tolingana na kati ya mitema. Tolinganaka te mpo soki moninga apesi mokongo nsima botongi, nsima boyini, nsima bokoti soloka te, me tolinganaka na kati ya mitema na biso. Tolinganaka lelo tozobungisa ba artiste ebele. Lelo tobungisi ya ebele ya mituya bazokende kaka. Bazokende kaka. Bazokende kaka. Et puis bato ya mitema malamu oyo bazalaki social bango bazokende. Ya Solange Mindondo akenda social, mama social. Chico Pululu monstre d'art oyo azosekisa bato nyonso, tozo azosangisa biso nyonso. Azotala niveau te oyo aye lelo to aye lobi, azosangana, aza ensemble na bino azoseka. Mais ebele na sima mokongo bakoloba pululu aza orgueilleux, pululu aza boye. Mais kasi na presence azosekisa bino, azosolola na bino, azoyamba bino lokola ba frères na ye, ba sœurs na ye. Tolingana biso totikali, tosimbana, tozala bomoko, tosimbana. Ezala ya biso toza na poto, ezala ya ba comediens boza na Afrique na Kinshasa, tozala unis, tozala rancunier te ya poto na ya Kin to na ya Afrique, tozala rancunier te, toza libota moko ba comediens, tolingana. Tosimbana. Et puis bino ba ndeko na biso ya ba internet bosunga biso, bolinga kokotisaka biso na ba conflit te na ba rancune te. Christelle Mamulupungu, bolobelaka biso, bozongisa bomoko kati na biso. Bozongisa Vanessa Musau, bozongisa bomoko kati na biso. Bomoko Hans Luzolo, Mike Duchesse, totelema tozala bomoko. Gianni Faya, tozala bomoko. Ladi Esobe, Shoga, Djinola, bino nyonso boza na Kinshasa, tozala bomoko, tozala bomoko Sundiata, tozala bomoko, tosimbana Modero, Totokani, tosimbana, tozala bomoko Epela, Djokisa, bino nyonso tozala bomoko, tozala bomoko, tozala bomoko, tosimbana, tolingana, Mama Top, tozala bomoko, tosimbana, tolingana, Jolie Kalunga, tosimbana libota oyo, tolingana ebakata, biso nyonso tozala solidarite. Merci ndeko na bino Liyanzi, tozolela pasi na motema. Pululu azalaki cher epa na ngai, nazalaki kotika ndako na ngai nazokende na Gramalik, natiki komi na Kinshasa nake Gramalik mpo na kokende kokutana na Pululu. Pululu azotika Gramalik azoya na komi na Kinshasa mpo na kopartage moment malamu na ngai, kosolola na ngai, kopesa nga conseil. Donc pasi na motema, nazokoka koloba te, mais pasi etondi motema, nazolela kaka, nazolela ata na mosika, nazolela. Nzambe asimba mitema na biso, Nzambe akonsole biso, epuis biso bakomedie tosimbana, tosunga bana ya Pululu batikali, tosepela na bana oyo atiki, tosunga bango, tosunga bango, totuta tolo kaka te ke nazalaka patron ya bacomédien, mpo oleki na nzela okabeli mutu 100 euro, okabeli mutu 50 euro. Ntango otutaka tolo ke oza patron ya bacomédien, lakisa biso siko œuvre na pasi oyo ekweyeli biso, sunga bana ya Pululu. Yo patron ya bacomédien, yo moto otonda mbongo ebele, moment yango oyo oyo bayebaka patron ya baninga, oyo bayebaka patron ya libota, telema, sala quelque chose po oyebisa biso ke ya solo ozali patron ya bacomédien. Merci beaucoup, tozo continuer toujours kolela.